Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Tembe esili, bajaloux bakufi, ba faux compte mpe bakufi. Lala lulala tolie loso na ndonge. Simo Poso Lobito, libanga Gologota, mbwa rouge, keba nyoka akozwa yo, akoswa yo, pardon. Camion monene engunduka nga wana. Ndumba azwi permis, papa lopanga abeli. Mibali oyo bakabaka te, sukasuka batikalaka bango moko. Lalalulala ebele ebela te, bokolia bongo. Ata otia elongi ya mawa, okolia te. Bandeko na ye, tosolola lisolo oyo euti koyela biso, ebimiso ya brusquement makambo ebimaka kaka, bosankolaka biso makambo oyo bouti omona ya minene boye. Ndeko na biso Marcelo, pasteur Marcelo, alobi akoki kovanda bongo te, ayoki azala na mwa yangalala, mosungi ya butu azala na ye, aza ni libre ndenge amoneli. Mais sikoyo kilibre te, na kilibre ono olingi osala eza sikoyo na bokenzu te, eza eloko moko terre à terre, eza na maturité te. Pasteur Marcelo, eloko oyo olingi osala na moma oyo omoni eloko wana, bato bakomona clair te, baloba seke mwana mwasi wana mpe ntango boyaki na Blanche azalaki eloko ebima bongo ya mosu ya mosu mwana omoni banda kobimisa ya mosu mwana yo ekobima yo ya mosu moto obomi mwasi na yo, parce que ekobima na bafaçon ebele. Eloko nde osala, parce que oteya oyo ozolinga bando oteya, c'est que ekomi na église no, soki okufeli mwasi 2 mois, 3 mois ba mais okangisa bato bandoki na bafamille te. Nani akoni famille nini yango ekondimaki après 2 mois, 3 mois mwasi akufi, obala na église mpe babeti maboko? Baivoirien bayebi ntina te, moye baloba no mpe eza te, bazobanga ye mosusu okolongola bango baposte, bakontaka bambongo, okolongola bango bo nyonso wana ezali na baerreur mingi. Frère Marcelo, tala malamu vraiment. Toboyi te, oza na posa nzoto ndenge motu, ndenge bato baka na posa nzoto, parce que ndenge oza ozokoka kolala yo moko te, fo olala na Dubai to na vingavinga, oza bongo. Parce que nzoto nde sikoyo moto ezosala bongo, eza so likambo nzoto nde sikoyo ekomosenga yo bongo na sens wana. Mais nzoto ezosenga bino moko boye nde bosambela, yeba kogérer ka eza eloko mosusu mpe ozosambela ma Nzambe alongolo na basentiment, parce que ozwa mwa temps, yo ozwi temps te. Siko epa babelle famille no ekobima ndenge nini? Parce que boyokanaka kutu te, nalobi kaka boyokana te, parce que bokabwanaka na quai de poisson. Ata ndenge wana, mama ndeko na bango akufi apa même ta une année, bamwa kaka, yo olingi oprononce kolingi obala, nayebi te eloko wana. Bandeko, nayebisa bino vérité moko lelo. Bandeko, nga navandaka kaka boye, ah, omoni kaka navandi boye, nauti mosala na ye, navandi, nazomona kaka mwasi na na Blanche kaka, oh. Ngabi nazokani eh, nabika nabika eh, Blanche mwasi eh, nani Marcelo, natali kaka na bafoto eh, nde ezalaka na fungoli bo tan, natali ka mwana mwasi ngabi, ah, mwana yaya. Histoire oyo bato bayebi yango, nabetela bato mibale, nakotanga bakombo na bango. Nalobi ngabi, mwana mwasi oyo nazomoni lokola na masque eh, aza masque moko boye ya bien te, on dirait alingi okufa. Nalobi kaka bongo, tozalaki na bacollègue na voiture, toseki, babi o tika mwasi batusha. Ngabi o bapetite na biso, petite na biso, toseki kaka. Nalobi na ngai, nazongi na ye mpo na se repose na ndako, batielinga biloko na lie, nabi na se repose, nalala. Ah, namoni pan Piero Itela abengabi. Ah, Piero Itela abengi nga boye parce que wana naleli, me nazokanisaka mwana mwasi yango Blanche wana yaya na ndenge mabe te te, ah, bapetite sœur ko nazokanisa nga. Ah, namona nani abengi ngai, Piero Itela. Ngai, ah, Piero Itela abengi nga bo problème. Nalobi kaka nayoki tosolo, mais tosolo na Piero Itela, mais image ya mwana mwasi anisaka na mutu. Ah, mwasi nazokanisa mingi po ndenge nalobi ka, ah, leki nanga nakokanisa bwasi hein? Nabi nabenga moto baka na contact na ye, eh? Basolola, natuna bango est ce que yaya navandi na tosoli na Piero Itela, eh, Piero Itela mpe masonga nazolinga siko ekatala me te, azobeta kaka babombe. Ngabi, ah, namoni toye kosilisa na Piero Itela lisolo. Ntango tosilisi Piero, ngabi Piero Itela, nalingi nabenga motu moko na orappeler yo. Naye kobenga petit na nga moko aza na nini na Italie, Rodney. Rodney ayebi lisunga bi. Rodney, tala. Nazo comprendre te. Natali, hein? Natali ka photo blanche, mais nazomona blanche on dirait aza azomona lokola aza na masque moko neti ya liwa. Akonabi ah, nokosimo yo oye lisusu na makambo abo ngai bikone nayebi te nazokanisa kaka bongo. Rodney abi na ngai nokosimisa nango kaya mosusu makanisi to nini ngai nga soki nakanisi boye ti nalali nango seke eloko ezali naye kobenga camarade na ngai na susi na bokotanga nkombo parceke so natangi bato mingi bayebi natuni ye mpo ye moto asolaka na bandeko basœur bademi bademi sœur ya, ya blanche ngai bitala petite sœur na lote bo ah, nateli mpe na bafoto ndenge azo namoni na maske ya liwa ya okufa abinaka eh, poso aza na ye bien toute kosola ne mokolo yango tosololi nanga nini babina yango dans une semaine soki une, eh, une semaine boye akofete anniversaire mwana mpe akokende turquie oyoki ngabi ah, soki omoni eloba ne kaka vi apesi yo mbota bi ah, poso yo ngabi tokomoseka moyen natanga nkombo na eza te me natangi ya rodne ye nakotanga te wana non nakotanga te so natangi mboka ekufa toye koseka na biso na pampapa eye kosila bana mama navandi tozosola na biso nayoka après kaka une semaine naye koyoka oyo te akendaki turquie akende kosala bebel akufi nabengi nabengi collègue wana nabengi rodney ngabi rodney boyoki oyo noko simon vraimen oza na mutu ngabi yaya nga erataka te soki nazo insiste likambo seke eloko ya mabe eza nde nazoyebisa bino tozo riske eloko moko so ekweya mwasi ya paster soki akufi te mwasi ya musicien yaya ezokende bolikende lizonga yaya bokanga video oyo nanu tosisi te 2025 il faut tofuta bapako ya leta oza distrait okei surtout kota musique soki oza distrait okende okende wawa oyo akoyina nga ayini nga lalalulala ebelebela te bokolia bongo mm. ata otie elongi ya mawa okolia te mm. mibalo bakabaka te eh? sukasuka batikalaka bango moko ndumba azwi permis papa lopanga abeli libo oyo nazoyebisa bino ya solo omoni ndenge momo tozokende basacrifice eza ebele nabomelaki bino te oyo nakoloba oyo ayini nga ayini nga omoni eloko eza na bapaster bapaster balela nzoto lokola mama oh, nani nini eh, pigeon akosa to nini ngulu akosa balela nzoto basala nzambe wana baza bapaster bafrere badiacre yaya balela nzoto moko distraction na bango ezalaka na bible te distraction na bango eyaka na dubai na vengavenga na nzinza tala bapaster mingi bawumela bazalaka na basi na bango fidèle te sukasuka badivorsa botala mingi mpe omona babota batika bana soki nakosi botala oh, nakoti na, na vie privé ya motu te yaya nazoloba kaka likambo ya solo soki nakosi botala banda na bafrère ti na bapaster botala vie na bango oyo wana nazoloba eloko te botala kaka vie na bango soki aza mwasi ya motu te to azwa nani azwa mwasi aza na mbongo soki aza na mbongo mwasi wana mpe mwasi wana ifo aza mwasi achachu mwasi aningana bango bazwaka basi na intere na mwasi to aza ni mwasi oza na eloko te loba aza na intere moko mpa na yo bana mama naoloba nayebi ntina paster baza na babiloko wana to akozwa yo akozwa yo mwasi seka ayebi eloko moko eza na kati no ti akozwa yango ya makambo ekomi ebele keba na paster oyo abalaka ti eza e, eglise na wana eya suspect alinga azalaka na projet kobala te keba na eglise wana eza, eza matata na juge mutu te nafingi mutu te nabi keba kaka na baeglise oyo oyebi ke paster wana abalaka te mabe eza na se marcelo oyo apesi biso projet alingi obala obala nani mpo tosala nini tolata baniforme toya na feti biso mpe tobeta maboko marcelo na mpasi oyo biso toza na ngo mpo nini bolingi kopesa biso so bapasi boye ko mpo nini mboka na biso tosisaka lisolo kitoko te maselo na pasi oyo bato balela na eglize no bamisusu kutu balati bakaleso mosusu kota liboso balatisi misusu basute te toomona bazokwe bazobwakela bango bama yaya bobosani mwana mwasi wana kaka na minite. Pas même un, pas même ta 6 mois pamba. Ndeko Marcelo osungi te eh, yaya moninga malamu aza Jésus de Nazareth. Nga nazomona Marcelo mwana mwasi bazalaka ntango Blanche alaki yaya boyoka nga azalaka ya kala sikoyo okobimisa mwana ndenge wana vabo ndenge seke nzoto moni mpo na bisa bino eh, kuna na se ekomaka paster te aza kaka neti biso nyonso to parce que soki ozalaki mosali mas oza na kati ya bondimi oza na kati ma na kati ya mateya makasi marcelo yo aki moto bala lelo te ozosambela kaka nzambe lukelanga mwasi okozala na kimi mpo na bana parce que mwasi okolinga obala mwana mwasi wana fo azala sikoyo na kontaka bien na bana marcelo boya kokabwana na bana surtout so azali kaka bajeune atia mouvement eh, likende lizonga mai doda mobutu kele yaya okosimba touche oyo nazo biso ya solo longola sentiment longola nanu sentiment na tia pamba hmm? Na moment oyo okoki ozala na presa kobala te okoki koannonce mpe biso eloko ya bongo te na eglise ngai bia eglise bafanatike bazalaka na bango misu mpe baza na bango bamonaki mabe me bamoye baloba te bato baa bafanatike baleki bato baza contre baa mingi te me bato baa pour baleki ekendaka bongo siko marcelo oh, siko toloba obakisi bible kote suka kote mosusu ke soki okufeli mwasi kozwa su tan te ata de mobali toloba bible ekotisi yango bandeko ngai amonaka eloko na koloba te ndeko marcelo sosola boteya bato mpe eloko moko boye etika mwa etika mbuma na nini bolinga te boteyaka bato bablessure ba marcelo ndenge yo olingaka blanche lelo blanche akata nzoto akata nzoto akata mabele akata makolo akata manzaka akata matama akata monoko akata misu akata dubai babi dubai mpe akata nga wana nayebi te na nzelu nzala nyonso mwana mwasi olingaki soki akoma ndenge nini lelo ndenge banda okumisa mwana mwasi wana na miniti de mois pamba soki 3 mois frère marcelo yo olobi olingi obala eh, osungi famille wana te eh. osungi te mwana mama ndeko nango osungi te osungi ata moke te ndeko moto akoloba nosungi asungi yo te osungi te ata moke te na bapasi oyo bato baza nango yo olingi obakisa lisusu paster maselo eh, mpo na bino molingi ozangisa bato bakimia boye ko sikoyo basepseke ebimaki omoni ndenge nde bakomobimisa omoni nde nani denis esi alobaki bakomomona yango sikoyo ya solo keba nioka tekele bumba mabe esi ekoti na basala nzambe tojuge motu te nga mpe bakojuge nga tozoloba likambo mpo bino ekoma kojuge me likambo eza mabe il faut toloba te bino ekoma kaka te botika bango totika te so tobika totikaka nzambe ajuge bongo biso sikoyo totikalaka kaka na bosoto wana mi bozomona likambo eza bien te bosolola mpo ekoma kaka ote ne juge point ne juge point yango mpe bazokendaka kaka na buzoba ejuge tojuge ye te tozoyebisa eloko oyo vraimen ata yo ya omoni eloko wana mpo ezwi yo te ezala ndeko na yo sikoyo akobala mwasi moko na 3 ezala omoni eloko mosusu tolongolaka basentiment ezala yo abandi na ye ya yango nayebisaka bino lelo soki okufi masolo no mpe esili ye wana eh, akumisaka mwasi ne kobetele banini basifle koningisa nzoto mwasi abaluka adendadenda na minita moke sentiment moto ya basentiment mpo mona moto akotikala moto yaya eloko elekelako na mokili te eloko soki ezosimba te botika soki omoni mobali mpe azomema botika no mama soki omoni mwasi azomema botika yaya soki kaka bakundi yo omoni ya mosusu mpe akobala mpe yaya nga intuition na nga ezokende kota camarade bacamarade yaya so bokoyinanga boye nazosentir motu moko azolinga bima yaya soki yo moto okobima kuna na oregete na yaya oyo nasoki okanga date mwana mwasi wana oyo marcelo azolinga amosika te bokanga date wana bino mpe bachroniqueuse bokeba. Boza mpe na kati wana. Sikoyo bazolinga bomisonga bo bino mpe bachroniqueuse boza kuna na kati, bana mabe. Biso bondo koswana ba black, bondo koswana black ma blanche. Lelo bolingi bobanda komona motakala mobali na ye. Bana mabe, bana basolonga. Nabandi na bino nano, nazozela reto moko na kobete moko nase na kosalisa avc age ya 30 ans. Bobengaka ye mama, moto akotikala moto, moto moto abomaka moto azalaka mosika te. Baza ebele wana bazosala bango, azolinga trie kotrie wana. Camarade aza na, na, na bano ya banini ya ba bachroniqueuse, baza na bayoutubeur, baza na kati. Bana mama, bokanga video oyo ata lelo te, lobi opianga raison. Nalobi na bino mpe likambo ya bamusicien, eza bato balinga nzoto lokola bapaster, baza bapaster, badiacre, pasteur, diacre na frère na bandeko na biso bamusicien, na bamusicien na bandeko na biso banani oyo bato échafaudage bango, surtout babota obayeba ekosa bango wana. Bato balinga nzoto, baza ekiri moko, baza nani, baza ekiri moko ko, baza nzete moko me bakabwa na bitape. Bango wana surtout bamusicien, kutu koloba te, likende lizonga. Yaya, nazozongela lisusu na momo nde tozokende, eloko lisusu ekekuya kota bamusicien na kota banani, comment appelle ça, na ba bakota ba, kota bamusicien na bachrétien na bayoutubeur na bachroniqueuse. Yaya, eloko ezolinga ebetama, oyo akozala distrait, tokolela. Bokanga video oyo. Nga soki nazo insiste, likambo mabe eza na se koluka neso. Yaya, nano esili te. Nalobaki na bino awa ti nalobaka bino makambo oyo nyonso, ngabi 2024 ekoningisa. Nani eningisi te? Tozokende malembe malembe. Musicien moko ya monene, ifo mwasi na kita ezolukama, mais nase nafungoli si tomoni yango esimba te. Mwasi moko efo akita kote mpe ya ba nani, bapaster. Mwasi moko kote ya bapaster ezokende mpe paster to mwasi kuna ezozala bongo. Chroniqueuse to nani, youtuber, bozala mayele. Yaya, ngai nayaka nanga mpona basentiment te. Oyo akoyoka yoki na ye, oyo akosala erreur, tosi tolia bibembe awa. Nano esili te. Il faut biloko nyonso na oyeba, il faut ekita. Mawa Nzambe kaka ezala ebomba biso. Soki mawa Nzambe eza te, lala lulala odeti nzongo yanda na Hollande naozela yo eh? Ndenge tosololaki ya yo epano, nabangelaka te yo naliki songo mboma. Kuna j'ai confiance. Na sens wana otie tembe, omoni yango, keba nyoka akoswa biso. Nalobaki, nayaka kaka naloba, misu bakoyina ngai, oyo bakoyina ngai seke baa na lolenge wana. Yaya, ma ndenge nazoyebisa bino, basacrifice ekokitawa. Natangi bato kota bamusicien, kota basala Nzambe, kota bachroniqueuse na bachroniqueur, eloko ifo na bayoutubeur, eloko eza wana. Yaya, oyo akosala ere ngininga aleki aleki kotofutela ye minerval, aki otanga, akotanga classe ya, ya kimokolo, zwa mpe batala yo. Obwaki minere ya 40 ans, kende kotanga classe, batala yo. Na sens wana ya mabe esi ekoti place nyonso. Basala Nzambe baza mpe bazaka neti biso, me Nzambe apesi bango ngolu, baya kobongola biso mitema, baya bapesi yo don wana, me don wana ozoyeba kosalela yango te. Mpo na nini? Na biloko ya mokili. Sikoyo yo koteya biso nini, pasteur Marcelo? Sikoyo biso nyonso tokóma, soki mwasi akufi 2 mois, 3 mois, tobala na biso. Ngai nalingi opesaka biso réponse. Soki mwasi okufeli mwasi 2 mois, 3 mois, bala. Yaya Marcelo, so akobala, kobala mwasi mosika te. Tozawa bokobanda kolobaloba ebele. Oh, mwana mwasi, mwasi wana aza na ye, mwasi na ntango bayaki na Blanche, seke azalaki moninga, moninga lisano ti tonga lisano ebungaka na lisano yango wana ekendaka bongo. Bobo ebele ebele te, bokolia bongo. Ibrato Piana ekendaka bongo hein. Patrick Beckham nyonso makambo oyo ya koyoka yoka fiso saisai nakobengo lere moko ekendaka bongo ebele ebela te bokolia bongo ndumba azwi permis papa lupanga asutuki niekese nalobaki yango oyo nazoyebisa bino yaya paster Marcelo, soki olobi osala eloko wana, obebisa carrière no, okisa carrière no na makambo ebele. Bato mingi balingako, bato mingi mpe balingaka ba nini na baprédication na yo, ekobebisa mi ekoteya bapaster mosusu na buzoba. Kolinga komema eloko wana te. Zwa, sois patient, vanda nanu otala. Est ce que bino botunaka vraiment Nzambe avant ya koba? Omoni te kozobala sikoyo na ndenge ya mosuni. Tuna nanu Nzambe, oyebi liloba, sala nanu mpo binzambe. Ngai nauti okufela mwasi mpo na bala, nakoyoka lolaka na yo mpo esala mpo nanga mpo na bala ya tala eloko te. Nani prière ya kitoko, nalingi nayoka lolaka na yo, olakisa nga mwasi oyo akobokola bana na nga, oyo tokovandi ti okozwa nga na liwa. Yango wana bolongola basentiment na koprouver bato te. Luka sikoyo olakisa elongi ya Nzambe, alakisa yo mpona mwasi oyo bokovanda seko na seko. Oyebi liloba, Nzambe oyo opesaki ngai akei, siko oyo kopesa ngai, tokovanda ne ntina suka ya molongo. Senga bongo, kolinga kozwa wana te basentiment basane mpo prouver bato te, parce que misu mpe baza na basi bakoti bandako mpona kaka Marcelo mpe nini babalole moto yo. Kasi ya mosu bakokosa mpe balese litinsela mbongo, Marcelo mpe azoyeba na ye te. Eke bongo nati lokolela mida France, makambo eza ya koyinda. Toloba nini? Ekendaka bongo. Héritier Wata, soso lembe depuis kipumba, surtout yo keba nioka mosusu wana ye. Yango wana nayebisa bino, mondinga malamu aza Jésus de Nazareth, selo scram papa pampasa. Nalobaka kaka buto malamu.